a-t-il quelqu'un qui peut le dire? Bandeko balingami katina Yesu mbote bisika nyonso ezwami bino tozana esengo ya kozongela bino lisusu na eteni na biso ya lingala Biblia elobi tope la Bible déclare. Lelo tozali na thème na biso oyo ezoloba comment devons-nous aimer. Tope ndenge nini tokoki kolinga na ndenge Bible ezoloba na biso ke okolinga moninga na yo lokola omilingaka yo moko. Yango wana toyambi papa na biso mosali na Nzambe papa Aimé ye aza pembeni na ngai po ayimbolela biso bolingo wana oyo Bible ezosenga biso tokoki kosalela yango lolenge nini. Bonjour papa Aimé. Bonjour maman Edith. Boni papa. Malam. Zamba Osami Songolo. Ok, c'est bien. Boni santé. Malam Nangolo Nzambe. Ok papa Aimé. Na sepeli koyamba yo na plateau na biso. Yango wana na kotika maloba toyeba lelo Biblia ezoloba na biso nini na oyo etali bolingo. Merci beaucoup maman. Kolo apambola yo pona ngolo yo tozwi na zela na bino ya koloba makambo yo. Nakanisi komona bokonzi na Nzambe ekangami na bolingo. Soki bolingo ezali te makoki bato bamona Nzambe ezali te. Yango Yesu azozongisa biso na likambo etali bolingo. Tope Biblia ezozongisa biso na likambo etali bolingo. Kasi kotala na bomoto boye kolinga moninga na yo lokola yo moko ezama makasi mingi penza na bomoto boye. Mais na bonzambe tout est possible. Amen. Tout est possible. Pe pona koyeba ndenge kolinga moninga ndenge omilingaka. Esengeli kozonga be na makomi. Amen. Po ta bazolo ba kolinga moninga lokola omilingaka, c'est vraiment vague. Il est koloba teke soki na kena marché ko somba to bilamba. Soki na sombi bilamba mi balé, faut na somba pe pona pour mon prochain. Parce que ça na ba prochain est belé. Chose que kosomba bilamba mi balé. Bon, on a dit que na za ba prochain 100, c'est ba prochain 100 na pe faut bilamba mi balé. Ce que je on a pensé wana on comprendre ça lokola muta comprendre Nzambe malamu te. Yango esengeli kozonga na kati ya makomi poto yeba nini yango kolinga moninga lokola milingaka. C'est-à-dire aimer son prochain comme toi-même. Nde bakota toko maman igeta kotangela biso. Luc chapitre 10 verset obandi atana verset 25 okititi na 37. Verset 20. Obandi na 25 okititi na 37. OK. Luc chapitre 10 verset 25 à 37. Natangi na kombo na Yesu. Amen. Un professeur de la loi s'éleva et dit à Jésus pour les mettre à l'épreuve. Mo lakisi ya mobeko moko akendaki epai na Yesu pona ko mekaye. Maître, que dois-je faire pour hériter le roi de la vie éternelle? Atuni Yesu mutuna wana zo mekaye ko mekalwi nini yango esengeli nanga ko sala pote na sangola bomo na seko. 26. Jésus lui dit. Yesu ayebisi. Qu'est-il écrit dans la loi? Nini yango ekomami na mobeko? Qui lis-tu? Nini yango yotangaka? Il répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et de toute ta pensée, et ton prochain comme toi-même. Nde molakisi oyo ayebi ayanoli Yesu boye. Alobi okolinga nkolo na yo kolo Nzambe na yo na motema na yo mobimba na molema na yo mobimba na makasi na yo na makanisi na yo
pe okolinga mozalani na yo to prochain na yo lokola yo moko, c'est-à-dire ndenge omilingaka. Amen. 28. Tu as bien répondu, lui dit Jésus. Yesu ayebisi ye oyanoli penza malamu po esengeli ka bongo soki osali bongo soki eza boye soki bokonzi ya Nzambe eza polele. Yesu alinga alakisa ke soki moto alingi Nzambe pe alingi molingami na ye lokola ye bokonzi ya Nzambe eza polele mpona moto wana. Fais cela et tu vivras. Salaka boye nde okobika. Mais lui, voulant se justifier, dit à Jésus. Lokola molakisi azaki na posa ami longisa ayebisi Yesu boye. Et qui est mon prochain? Atuni sabi nani yango moninga na ngai to mozalani na ngai. Jésus reprit la parole et dit. Un homme descendait de Jérusalem à Jéricho. Awa Yesu akomi kolakisa po ya tuni mutuna nani yango prochain na ngai. Sika Yesu akomi koluka kolimbolela ye nani yango le prochain. Mbate prochain ezaka ka vague ndenge tolobaki so lobi ka prochain ezaka vague boy, mais il faut comprendre likanisi na Nzambe nini yango Nzambe azobenga prochain. Parce que mokili eza na ndenge nango elimbolaka makambo, Nzambe pa eza na ndenge na ye alimbolaka makambo. Alors Nzambe na elimbo eli na ye toyebi ke Nzambe nde muto ayebi makambo koleka malamu aleki bato nyonso. Nde to na komi ezotalisa biso siko Yesu azolinga limbolela biso nani yango babengi ye prochain to ndeko. Il tomba entre les mains des brigands qui les dépouillèrent. Maman, zongela likomi ata bi mutu moko mais lui volant. Jésus reprit la parole et dit. Yesu azwi maloba lobi. Un homme descendait de Jérusalem à Jéricho. Mutu moko azalaki kouta na Jérusalem pa bandaki kokende na Jéricho. Il tomba entre les mains des brigands qui les dépouillèrent. Akweyaki na maboko ya bato na mobulu oyo basala babotolaki nyonso. Les rouillèrent des coups et s'en allèrent en les laissant à moitié morts. Babeti ye na ndenge moko ya makasi pe salami ke atikali batiki lokola moto akufi. Akomaki lokola moto asi akufi pe bakei batiki bongo basundoli ye na etawana ya oya komaki lokola mokufi. Un prêtre qui, par hasard, descendait par le même chemin, vit cet homme et passa à distance. Ah, motumbi mbeka moko, c'est-à-dire mokonzi motumbi mbeka mokonzi. Aleki koleka ka na nzela ngo wana oyo bato ya mobulu ba betaki mutu wana akuti mutu wana na lolenge oyo azalaki oyo balobi a demi mort akomaki penza lokwa moto akufi aleki na pembeni, c'est-à-dire apusani ata na epene na yete aleki. De même aussi un lévite arriva à cet endroit, il le vit et passa à distance. Molewi pe aleki wana basali ya Nzambe baza penza mutumi mbeka mokonzi aza mosali ya Nzambe molewi pe mosali ya Nzambe aye aleki. Mais un Samaritain qui voyageait arriva près de lui et fut rempli de compassion lorsqu'il les vit. Ah, Mosamalia moko un Samaritain azalaki kosala mobembo aleki na nzela ngo wana pe amoni moto yango na eta oyo azalaki nango a demi mort. Il s'approcha et banda ses plaies. Ah, molewi alekaki na pembeni, motumbi mbeka mokonzi alekaki na pembeni, mais ye moto oyo azala moto Mosamalia, moto na Samarie apusalaki pene na ye. En y versant de l'huile et du vin. Azui mafuta pe vino asopi na nzoto ya moto oyo. Puis il les mit sur sa propre monture. Atieye likolo ya mpunda na ye. Les conduisit dans une auberge et prit soin de lui. Amemi ye le sika ya kolala asungi ye pa asungi ye na bapota na ye. Le lendemain, lobi nango à son départ, na kokende na kozonga na ye Mosamalia, il sortit 2 pièces d'argent. Azui mbongo mibale, mabende mibale ya mbongo. Les donna à l'aubergiste. Apesi yango na moto oyo azala batela kaisika ya kolala.
et dit, pe alobi prends soin de lui. alobi zwa soin ya mutu oyo Est-ce que tu dépenseras en plus? pe oyo kosala na koleka mbongo mibale na pesi yo Je te le rendrai à mon retour. na kozongisela yo yango ntango na koya. Lequel de ces trois te semble avoir été le prochain de celui qui était tombé au milieu des brigands? Yesu alatuni sikoyo motuna na professeur molakisi ya mobeko abi na bato misato nani yango azali le prochain to ndeko to molingami ya moto oyo babetaki na nzela. 37. C'est celui qui a agi avec bonté envers lui, répondit le professeur de la loi. Ah, ya no libo ya lobi mutu oyo azalaki aza prochain na ye to ndeko ya mutu oyo babetaki na nzela ezali moto oyo alakisaki bolingo epai na ye. Amen. Amen. C'est-à-dire quoi? Esuki wana? Non. Jésus lui dit donc, va agir de la même manière toi aussi. Amen. Amen. Yesu ayebisi ya lobi bon awa yo ya no lingai que na bato misato le prochain ezali oyo autaki na Samaria pe aye amoni mutu yango apusani pene na ye pe a prendre soin na ye azui huile na mafuta huile na azui mafuta na vino atie moto na nzoto pe azui mbongo mibale ya mabende apesi moto ya batela kesika ya kolala po azwa soin ya moto oyo pe ayebisi ke sima soki na zongi oyo ko dépenser koleka o na pesi yo nga na kufuta yo. Pour la kotalisa que le prochain en soi eza malobate mais ce sont les actes eza misala o mutazo sala ndezo talisa que muto azali kotalisa bondeko epa ndeko na ye. Et Yesu pona kolakisa c'est-à-dire muto oyo pona kolakisa amour du prochain kolakisa ke alingi parce que kolinga mudeko lokola yo moko eza amour du prochain. Amen. Amen. Alors pour la kolakisa amour du prochain Yesu ake kolaki kotalisa yango na ndakisa oyo po eza lisese Yesu apesaki. Eloko nini ya salaki mutoyo alakisaki mutoyo nanu bolingo. Mais bolingo ngo esukaki na malobate akendaki kozwa soin ya mutu oyo. Mais pour la kozwa soin ya mutu il faut yo kela na mutu wana mawa. Oza na motema malamu epa na ye. C'est-à-dire pour mutu alinga ndeko ndenge ya milingaka il faut na ino mutu wana za na motema ya mawa. Il faut na mutu wana za na motema malamu. Soki mutu za na motema ya malamu te aza na motema ya mawa te akokoka kolinga ndeko na ndenge ya milingaka te. Po koma na dimension wana esengeli ozala na bolingo ozala na motema mawa. Motema mawa na motema ya ko se sacrifier. Parce que Yazala qui gosa la mobembo na ye. Mais il a arrêté mobembo na ye pour akokisa bola mwa muto. C'est que muto ya kokoza kolakisa kolinga ndeko lokola milingaka aza muto aza capable ya komi sacrifier pour na baninga mususu. Ki o aza makoki ko sacrifier tant na ye pour na bola mwa batu mususu. C'est-à-dire kolinga ndeko lokola omilingaka ezali koluka tango nyonso ko sala bola muna ndeko tango azwami na kokoso. C'est-à-dire, nyonso oyo ozala ngo lokola makoki ya kosala pona ndeko soki azwami na difficulté soki o exercer yango nde yango babengi yo oza kolinga ndeko na lokola milingaka soki bakotangira biso na ino Romains chapitre 13 verset 10. Romains 13 verset 10. J'ai lu au nom de Jésus-Christ. L'amour ne fait pas de mal au prochain. L'amour est donc l'accomplissement de la loi. Ok. C'est-à-dire, le quoi tu le baki pour ça la pour linga moto le kolo milingaka et seigneur za na bolingo, oza na motema mawa, oza na motema bolamu. Parce que Bible zo lo bana biso que bolingo esala ka mabete. C'est-à-dire kolinga ndeko le kolo milingaka ezali makambo malamu yo lingaka basalela yo, salela ngope moninga. Pe makambo ya mabe oyo lingaka te basala yo ko sala ngo pe na moninga te. Soko lingaka ba finga yo te yo pe ko finga baninga te. Soko lingaka ba kabela ka yo pe kabela ka baninga.
c'est-à-dire makambo malamu yo lingaka basalela sengeli yo po sala mpo na baninga mais soki yo lingaka basalela yo malamu pe yo sala ka baninga mabe wana ezali bolingo te wana ezali olingi bandeko lokolo milingaka te c'est-à-dire bolingo soki oza na tango pasi ozaka na posa bato basunga yo alors bolingo pona baninga mosu kolinga moninga lokolo milingaka ezali lokola yo lingaka basunga yo tango oza na pasi yo pe soko moni moninga na pasi luko sala nini osalisa ye mais soki omoni moninga na pasi olingi kosalisa ye te pe yo lingika basalisa yo wana ezali kolinga lokola olingaka lokola kolinga baninga lokolo milingaka te et tango zo ya kosala yango yesu ndeko ya sali likambo yo asali yango avec c'est-à-dire de façon complète asali ndambu te alingaki ke muto ya azwa penza yano na likambo na c'est-à-dire paso azalaki nango esila c'est que soki olingi yango moni atiki na maboko ya hoteli ya mobateli esika kolala azwi mbongo apesi po azwa soin ya mutu wana po posa na ezalaki ke mutu wana zonga malamu c'est que kolinga bandeko lokola omilingaka ezali koluka bolamu ya ndeko kino azwa solution na likambo na ye tant que azwi na solution na likambo na ye te yo kozwa kimia te yango moni sango mutalingi ndeko tango zolinga bato babondelaka pona yo bazwa ka tanko bondela pona yo muto alingi baninga lokola milingaka tango abondelaka akanisaka pe baninga na libondeli na ye mais muto ya milingi kaka ye moko parce que ne toza na mukili mutu nyonso aka na posa be basambela pona ye mais lokolo lingi basambela pona yo pe linga ko sambela pona baninga ndengo kila katango mususu pona bomo ina yo kila ka pe pona bomo ya baninga mais ko sela teka ka baninga ba kila ka pona bomo ina yo yango nde ko linga moninga lokola omilingaka lokola yo za na souci mukolo moko kota lola ozo sala nyonso po kota lola c'est que soko moni ndeko na yo na eloko moko ko kozangisa elola okoluka osunga ye po azanga lola te po yo za na souci okota lola po esengelo linga ndeko na yo lokola omilingaka o yo za na posa okota lola c'est que ko linga ndeko na lokola omilingaka ezali tango yo lingi ozo sala nyonso po okota lola sala pe po baninga pe bakota lola amen tango moni moninga na mbeba oza na makoki wana koyebisa ye te tala oza na mbeba kosala yango te eloko ozosala wana mais kotika moninga na kokoso na pasi elingi kolakisa te olingi ye te ndenge omilingaka tango ozomona moninga ozaka na posa bakabela yo eloko oza na posa baka yo pe ezala na motema wana ya kokabelaka baninga c'est ça kolinga baninga lokolo milingaka mais soki oza na position ya te pesaka yo yo pesaka te wana olingi baninga te olingi baninga lokolo milingaka te Maman otangeli biso likolo mosusu Romains chapitre 15 verset 2 à 23 Romains 15 2 à 3 je lis au nom de Jésus-Christ. Que chacun de nous cherche à plaire à son prochain pour son bien. Alobi moko na biso aluka asepelisa ndeko na ye po na bolamu ndeko na ye. C'est-à-dire nazo sala musala kaka po ndeko na na sepelisa ndeko na ngai. Na tungisa motema ndeko na ngai te ba acte na ngai maloba na ngai makambo nyonso na kosala esala ke ndeko na ngai azala na kimia na tungisa motema na ye te pamba te ngai pe na kosepela ka te ke mutu asala kalika mo po na tungisa motema na ngai lokola yo lingi te basala ka makambo oyo kotungisa motema na yo olingi ka basala ka makambo ezo tepelisa motema na yo ndenge wana pe sala na bandeko na bolingwa bandeko osala ka makambo ezo sepelisa mitema bandeko. Envie de le faire grandir dans la loi, dans la foi. 3. En effet, Christ n'a pas recherché ce qui lui plaisait. Yesu apesi siko ndakisabi Yesu alukaki makambo ezo sepelisa yete. Mais comme il est écrit, les injures de ceux qui t'insultent sont tombées sur moi. Lokole komami mafinga ya bato bazo finga yo ekwe likolo na ngai. Amen. Oui, amen. C'est-à-dire Yesu ayaki kozwa esika na biso pona kolakisa biso bondeko ke aza prochain na biso. C'est-à-dire tango kolinga moninga lokolo milingaka ezali makambo nyonso kosala pa na moninga ezala makambo ekokana loba na Nzambe.
Et le quoi liloba na nzambe eza pona bolamu mutu c'est que makambu nyonso bando sala pona ndeko na yo yozaka makambu ya malamu. C'est-à-dire soki mutu akomi ko tala liloba na nzambe ke na sala ka bandeko na ngai kaka makambu ekokana liloba na nzambe nde mutu wana akozala prochain ya mutu wana. Po ndeko eba ko talisa biso awa ezana no Yesu yemoko ngonga nde ezata ya kolimbola yango mais ndeko yo alukaki bolamu ya ndeko epo liloba na nzambe elobi totalisa mawa epai na bandeko tozala miséricordieux yango ya talisaki mawa epai na ndeko oyo c'est que akokisi liloba na nzambe c'est que kolinga ndeko lokolo milingaka ezali kosaela ndeko likambo malamu makambo nyonso kosala bandeko na yo eza makambo ekokani na liloba na nzambe et le quoi makambo ekokani na liloba na nzambe eza makambo etungisaka motema te c'est que yo ifongeli osala katango nyonso makambo oyo eza ko sala eza kosepelisa baninga nde yango wana kolinga moninga lokola omilingaka. C'est-à-dire aimer les autres selon la parole de Dieu. Kolinga basusu par rapport au sala baninga kolandisa mailo na nzambe. Makambo eza libanda liloba na nzambe kosala yango te. Po libanda liloba na nzambe kotinda yo finga ndeko na yo ekotungisa motema na ye. Libanda liloba na nzambe kotinda yo olobela ndeko na yo méchamment. Liloba na nzambe pekisi yango mais na kati liloba na nzambe kolobela ndeko na douceur. Okopimela ye eloko te, okolukela ye bolamu, okotonga ye te, okolakela ye mabete po liloba na nzambe pe sinzela makambo na te. C'est-à-dire pour vivre présent amour du prochain, to linga ndeko na yo lokola omilingaka esengeli osala nyonso kolanisa liloba na nzambe. Po yango nde mutu ko sunga yo po osala makambo. Mais ne peut faire cela que mutu oyo ayambi molimo na nzambe. Po molimo na nzambe nde kolakisa yo ndenge ya kobika na bandeko. Tala mwa ndambo maloba oyo toka koloba. C'est-à-dire kosala oyo lingi basala yo te kosala pe na moninga te nde yango wana kolinga baninga lokola omilingaka. Ah papa aimé, merci penza nzamba pambola yo nzamba zwa lokumu na parole oyo mais papa aimé ndenge ka Bible ezoloba na biso ke mutu nyonso aluka kosepelisa oyo azali ndeko to pe moninga na ye mais na lelo papa aimé eza facilité mutu kosala kosepelisa moninga ndenge Bible ezoloba na biso parce que na ndenge na biso batu eza facilité nyonso osala makambo po moninga asepela nango yango naza na mituna oyo batu bazo mituna po na koluka kosunga bandeko mosusu ezali neti na mutuna liboso ndeko amituni alobi ndenge nini akoki kolinga lisusu baninga soki azwaki ndeko na ye oyo azalaki na place te azalaki na temps ya souffrance azalaki na esika kolala te azwi ye amemi ye na ndako na ye na ndako na ye aede azofanda azofuta eloko te ederangeaki nango ye te kofanda na ndeko na ye azwi pe alukeli ndeko wana mosala amemi ye mesika asalaka mpo bazalaki koluka motu tellement Bible elobi to olinga moninga na yo ndenge omilingaka ndenge ye alingaki azala stable amemi pe moninga na ye na place oyo ye asalaka mpo moninga pe azwa quelque chose komema memi moninga wana akomi kolukela ye problème na mosala akoseli ye makambo ti ekomi musala na ye a perdre yango siko ndeko abongo alobi po na ye aza lisusu na confiance na mutu te po na ye amoni ke aza na mutu akosala confiance mutu te alobi mutu akokonfie ezaka nzambe mutu mokili azaka mutu siko na bongo papa mutu abongo osunga ye ndenge mutu andenge wana likomi elobi to linga bandeko na biso lokola to milingaka elingi koloba te ke to kolinga bango kaka po bakosala biso bolamu Bible lobi bolinga bayini na bino bobondela pona bango c'est-à-dire ata soki mutu asali yo mabe yango te nde kopekisa parce que liloba nzambe tikali bongo esengeli osala baninga bolamu okoba kosalela bandeko na yo bolamu lokola nzambe azosenga lokola eza liloba nzambe yo koboya kosalela liloba na nzambe te pona ezaleli ya mutu
Po yozo sala ngo po na mutu te. Et comme akabongo soki muta osala bolamu po na bato. Mais soki ozo sala bolamu po liloba na Nzambe lobi, ata soki bato ba se comporter mabe na bolamu moko songolo sala ke pa na bango et kopekisa yote ko sala bolamu na bato mususu po bato nyonso bazanda ngema kote ekutane ke o wana asali bongo beliko bateke baso bakozala bongo ata soki ya mibale aye asali pe bongo yo lokola mwana na Nzambe okolemba te ko sala malamu. C'est-à-dire un vrai enfant de Dieu a lembaka ko sala bolamu te parce qu'il a zwa ki déception. Po Yesu ba finga ki ye ba tiola ki ye mandima ki kame akoko ko lo babo na okufela so bino te. Bo fingi ngai bo beti tande bo beti ngai na okufela so ne kulusu te. Mais parce que c'était son devoir ezaki musala na ye andima ki ko keno ko keno okufa na ekulusu. C'est-à-dire soki mutu osaleli mutu moko bolamu et que mutu wana en retour asali yo mabe yango tende ko pekisa osa malamu po liloba Nzambe tikali. C'est-à-dire makambo ya sali ya mabe wana effacer likomio elobi na yote osala bande ko bolamu. La Bible est toujours tant que vous faites la Bible na yo okomona kaka verset wana ezali et yo za obligé o appliquer verset wana c'est-à-dire okokoba kaka kosala la batu malamu parce que muto azo futa biso eza Nzambe pe tozo sala yango po liloba na Nzambe nde esengi biso so liloba Nzambe senga biso te tonga kosala yango te mais liloba Nzambe nde esengi na biso to sala bolamu Bible ezoloba to sala bolamu na bato nyonso koleka mingi bande kokati na nkolo. C'est que tant que vous avez bolamu na bato c'est que na kati ya bato wana eza na bato ba yebi Nzambe te et mutu ya yebi Nzambe te tango osala bolamu yeba ke ekoko sala ka zongi selo bolamu to pas zongi selo mabe mais ata zongi selo mabe yango Bible ezoloba bolinga bayini na bino c'est-à-dire okokoba kolinga yo so lingi mutu okoba kosala ka bolamu kaka na ata sala ki yo mabe so omoni na passe osala sa kaka yo eza makambo ya mutu esengeli mwana na Nzambe akola asa mutu ya koli po akoka makambo pour ça mutu akoli te akoka makambo te mais il faut mutu akola na kondima po amona makambo ke eza possible pe esengeli sale mabongo mais mutu akoli te akomona ngo ke non mutu asalinga mabe na sale su mabe Bible bi tozongisa mabe na mabe te c'est-à-dire lokola mutu asalinga mabe ngala zongisa mabe te na ko ba kosala malamu po Bible ezolo bata ko sala ka bongo tozocha makala moto na mutu na bango c'est que biso Bible bi à moi la vengeance et la rétribution. Ce qui muta sali yo mabe otiki yango na maboko ya Nzambe mais yo koba ko sala yo ko mi venger yo moko te ke lokola salinga bona ko sala yebo lokola salinga bona osali sa suba tuté confiance ka na Nzambe non so oza na confiance ya Nzambe c'est qu'il faut ça ila liloba na Nzambe muto aza na confiance en Nzambe ça ila kali o Nzambe lobi tango muta sali yo mabe et que Bible zo senga na yo que osongisa ko sala bolamu c'est ça la confiance en Dieu. Donc na ko salela ka ko zonga ka ko sala bolamu to pe na ko koba ka ko sala ka batu mususu bolamu ata ko mutu na saki mabe c'est la preuve que on a la confiance en Nzambe mais si mutu a bien la confiance en Nzambe et que batu basala ke mabe azuya décision ya osala sa su mutu te kutu situ mutu na o ya zongi sala ke mabe ko sala sa ete wala mutu na la confiance en Nzambe maloba na ende lobi mais ba acte les autres ça la confiance en Nzambe te. Merci papa ndeko na moni na bino nyonso oyo bo se retrouver lokola ndeko na biso oyo bo comprendre que tozongisa na mabe na mabe te Nzambe alingi tozala na kimia na mutu nyonso ndenge Bible ezosenga biso. Papa aimé question ami balekasi pona bandeko oyo ba mesana kozongisela baninga mabe tango baninga bazosala bango malamu. Tango bato bandeko bazo kosala Bible ezoloba na biso Nzambe ayebisi abalayama alobi nakolakela mabe oyo akolakela mabe nakopambola oyo akopambola yo tango moto azosala yo mabe aza komi lukela ba problème ye moko yani tango azosala baninga mabe Nzambe moto akosan charger na yo po tango Pharaon bandaki kosala Israël mabe Israël a se venger ki ye moko te mais Nzambe moto aki ko venger Israël c'est-à-dire tango bandi ozosala ndeko na yo mabe Nzambe Paul Saoul abimi po akende kobundisa église Yesu ayebisi abengi Saoul Saoul pourquoi me persécutes-tu Paul a dit qui es-tu Seigneur abi nazali Yesu oyo za ko persécuter mais ce ko taliboye Paul abanda persécuter l'église siko Yesu comme ça dit tango ozotungisa mwana Nzambe beke ozotungisa Yesu c'est-à-dire tango alors yo siko miye bitala siko tango ozotungisa mwana Nzambe ozosa mabe na mwana Nzambe c'est que ozomilukela ba problème de na Yesu et Yesu azoyebisa la bi
okokoka ko rejambe contre ba aiguillon te okokote le mela bango te c'est que tant mutu aza ko sala mwana nzambe mabe en réalité o misala mabe ye moko parce que mutu abuka kaka ko ya loni tant yo sali mabe na mutu yeba ki okolona okobuka mabe yo sali pa na mutu wana yango esengeli na bato yo basala ka bato mabe bakeba pour ça na ba conséquences nango tout ce qu'un homme aura semé il le moissonnera comme le dit la parole de Dieu. Donc et bongi tant mutu o misala a sala ndeko mabe c'est Camille Lingité. Parce qu'il y a toujours des conséquences au yaka. Par exemple, les ébélés dans la Bible, où il y a bateau basala qui m'a bé, pezongeli bango. Voilà. Alors ndeko iska bozali nzamba pambola bino, tomoni que Bible ezo senga biso pona ba oyo bazo continuer mabe. Ngonga yango yo ya kotika koluka kopesa motema na mobimbe pa nzambe. Na Matthieu 3:2 la Bible ezoloba na biso ke tobongola mitema po bokonzi ya nzambe ekomi peni. Amen. Donc ngonga yango yo bana nzambe tobongola motema nzambe soki azotika biso na vie ezapo tobongwana. Donc tozwa bomo yo nzambe azopesa biso tozwa yango lokola eloko moko sans valeur te. Parce que chaque minute o nzambe azopesa biso ezali poto saisir yango pona kosala o eza ya malamu o ekofungola biso nzela ya bokonzi ya likolo. Ndenge Bible ezoloba na biso ke toyamba baninga lokola Yesu ayambaki biso pona lokumu ya nzambe. Donc tozala na motema wana ya kosala kaka malamu. Christ biso malgré toza bato ya masumu mais azo continuer koyamba biso pona nini alobi na oyo andimi na mutema na ye mobimba ki aza mosumu ki pe apusani epai na ngai na koyamba ye na kopetola ye pe akokoma mosantu. Donc biso bana nzambe porte ezali ouverte pona biso tokende tokima mbangu liboso na nzambe pona koluka kokotisa bolingo oyo ezali commandement ya liboso nzambe asengaki biso tolinga baninga na biso tolinga nzambe pe nzambe akozwa lokumu. Papa aimé liloba ya suka liloba suka eza kaka ndenge euti kolobama tokomi na ngonga oyo mwana na moto alingi kozonga esengeli baoyo baza bana nzambe soki bamibenga bana na nzambe umi aza mwana na nzambe me asalaka mabe atika soki pe oza moto oyo oyebi nzambe te osalaka mabe tika bongola motema. Eza na moto mosusu ta mosusu oza mwana nzambe mosalaka ndeko no mabe moko na kobombana nzambe amonaka ata na esika ya kobombana tika kolinga te otika mabe kaka soki bato bamoni yo na ntango ozosala mabe yango mena mabe osalaka na nkuku oyo ndeko no bopesanaka na ye mbote mikolo nyonso ayebaka te ke osalaka ye mabe tika yango. Amen. Tika yango pamba te nzambe aza komona yo bongola motema. Amen. Papa aimé, merci penza topambola mina présence na yo. Nzambe azwa lokumu pona lilobo memeli biso na après-midi ya lelo pona bino bandeko balandi nzamba pambola bino bisika nyonso ezwami bino bobosana te ko like pe ko partager na ko s'abonner na ba émission na biso nzamba akozwa lokumu. Et papa aimé libondeli pona bandeko oyo tango mosusu balandi émission to pe bakolanda bakozala na besoin ya libondeli po na kopesa mitema na bango epa na nzambe. Nzambe yo nde okelaka epai na bato le vouloir et le faire na bondeli yo bayebanso bakolanda mateya oyo osunga bango ete nzambe oyo azalaki kosala mabe atika kosala mabe akoma kosala malamu oyo pe azalaki kosala malamu akoba kosala malamu pe oyo nzambe azalaka kosala malamu atika azongela kosala malamu na nyonso oyo azalaki na kosala mabe moko songolo na ndeko na ye amikitisa liboso na yo yokele mawa pe asala malamu na bandeko na kombo na yo Yesu. Amen. Amen. Kolo apambola bino wana tomonani balasi.